Congolipanda. Oh, Congolipanda. Congolipanda. Azuli kanisi ya malamu puna kusepelisa Banambuka Kongo Kongo lipanda Asali libango Kongo lipanda Peninga Puna kuyeba historia Kongo Landa Kongo lipanda Bana poto bana mokili mobimba kandina ep sarabi mzini monsieur lavino kini milengi avec la vôtre Flore Makinisi avant na banda ngena pesa mbote une équipe technique nanga mobimba là derrière la caméra balobi merveille mopepa sika balobi yende makambo na bosanite bana kongoli pana mobimba na pesi mbote na makonsort j'aime bien balobi nasika songo mandwa kotisa nyonso babi Diane wa lembo la suprême sans oublier mon cordon kula place et digne place azali ba gros bisous à toi sans oublier aussi mon boss Jimmy tu vois qui patron nanga micro na benga ibenge coacher babi ibenge coacher boss nanga coacheranga en tout cas ba gros bisous place aux ali na boss nte bana pote nso na Flore Makinisi très cher ami téléspectateur lelo Nef Sarabino maman bizala toujours kana kin bilengi na ju moi découverte mon roboué hein na ba ki na roti kango boété et sunganga na bino hein biso na biso nyo sunga biso yango lo na yaki vraiment na découvrir musala moko boye maman babi mama oyo nde makambo mikolo bato nyo soto bana na maboko a mama oyo yona lingena zalanga moko te to découvrir ensemble avec vous Lux Pereira depuis France en tout cas balobi mo na poto ya solo Aristote Kitambala hein ba gros bisou place pour za babi bino nde boza ba oyanga Glory Lukelo depuis États-Unis balobi américain ya solo balobi mo na poto ya tongo bonjour maman. Bonjour, Maman Flore. Oui, merci beaucoup, Bana Poto Bolanda. Maman, Naibi qui est aux caméra Congo Lipanda, s'est présenté dans le Combo Nani. Comment est-ce que Maman Rita Mboba? Maman Rita Mboba. Oui, merci beaucoup, Maman Rita Mboba. Maman Rita Mboba, Bisso, Isa Congo Lipanda, tu es à Pambate. Ce que tu es, c'est que Makambo Isali. Nayoki, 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 Flore, Ayoka, bon, tu es. Il faut qu'il t'aille sur le terrain. Maman Rita Zobi qui s'abat. Batu bazo bika babi awande soko au komi adon fin o nganani donc awande chez Maman Rita yena nganga mona kita sur le terrain Maman Rita mekana no tout mekana ko sola muki et puis okolaksa biso ni yezo sala po bana Kongo babika Maman Rita ibisa biso na musala oyo otangela yango to oyekola na ka lokaba tansu ba yekola musala oyo na tangela yango te mais na yekola ka yango na yekola kango na maboko ya mama bochinga ye mronano na ebi musalo banano na twitch na zai mwana muke ngamo na za kutirier na soufra la mukongo pasi makasi kutonga bilamba bino mo boebi ko vande sika moko epesa ka bemoroid epesa ka ba makambo ebele na nzoto ba faiblesse donc ici ça ba force moko eza naturel na kati ya nzoto ya mutu tellement la soufra ka nango mingi. Maman a beau tingai puis aye baka ba banzete ya kusali ça. Donc la neige ba tangawisi wana ozo kaka ba zuko ba tangawisi mais zaka kaka tangawisi te. Tangawisi zaka accompagner na ba banzete mususu nakati pona kuluka ko si ça ko combattre hémorroïde na ba maladie mususu ezana kati na biso ya nzoto na biso batu. Hémorroïde ezali maladie moko ezama mabe makati pona biso batu. Maladie mingi zo zana kati ya banzoto na biso batu bazomona kaka na zo bela malaria na zo bela typhoïde na zo bela tension na zo bela sucre na zo don ba maladie ebele o te de nini michopo ekangami na typhoïde ezali hémorroïde nde mtu ekozaka bakawana nga mona na zakana témoignage vivant batu bayebi nga bela makasi na zaka mukie so na vai na machine zo tongo ndi makutu teke mutu le msusu akokufa lobi onini bakolo bapoza asida te do hemorroide ko komso mutu roza asida hemorroide zo telisa mutu munoko ti na nisi na kasi bomona kabino mo nyama o babengi makaku bomona kanisa makaku ndenge za nisa mutu pe ko makandenge wana
Donc tu es abatté belles ou moi baso tambola non mon amour tela non mon oka tela petit nani c'est donc pote à libumu na katikuna et c'est pas et c'est ezoki ça y est. Et comme au bimisa yeba malade de belé, au malaria, au malade à toloi, au typhoïde, au tokende boe si créé, au toke ma malade de belé, belenzoka, et moroïde, n'a zo sabama kamunion soana. N'a zo bimisa ma malade de soana. Au cause de traitement malaria, au malaria si la rate lobi malaria sanini, et bimilisus. Kake moroïde wana, y'a zo formé ba kiste na kati alibouma moutou. A tche ba kiste na kati alibouma moutou, a tche ba kiste bandaku, bandaku, donc disons la kobe en bandaku. A tete kiste so kiste na kati ya libumu mteza kabanda ku ya ba malade mm-hmm. ba malade o oh, infection esa na kati ya libumu ke sali kiste nango evanda so ke leke bimindambu tango yo komela kisa munganga o ya mundele mm-hmm. asai lokola adimine mwa mukie me abomba ni na ina kati ya kiste na ewana mm-hmm. sima mikolomona susu azongili susu mm-hmm. abimili susu. Non, maladi esi la kate. Nzoka, asala kiste na ye, na kati kuna. Siko na nyon so wana, nga na yaki kotala, nga imo kona mtemonyaji vivant, anu vivant. Tango na bandi ko sala ba kisi ya tangawisi oyo ya bukoko oyo, ya bandi ko zwa banzete, kokoti sa ba solisyo banzete, banzete moko, nde nazala nazo sa ila 23 nzete. Na komi siko na 23 nzete o ezo combattre maladi nyonso na kati nzota mutu. Oui merci Marie tana kati ote Marie ta bisa bisona nu différence niezali entre ki sa boko kona ki sa mundele parce que batoyo ba lobaka ki sa mundele nde yango ezo bikisa mduso ba te ki sa mundele te ki sa boko siko tant que yo za mama o découvrir ba nzete ebele. Pe sa sona différence ezan entre ki sa mundele na ki sa boko. Différence ezali makasi na kanti butoko yiko loba mingi pelate tozonga batu. Surtout peuple noir azonga mutu tozo kosama mingi tozana bazamba na biso tozana banzete na biso mabele na biso kitoko ata na kacha vila kande to vandia ezaba plante msoko mone botelo libosa ndaku o neglige na wangu nzoka kisi nzamba tinde lio yango wana esunga yo na mona ba msuba kozo mwa tomacha tuti papa abaki kana na pembeni me ekoti na kati te esuki kaliba libanda. Donc différence ezali makasi kisi ya mundele ezapona nga na mona ngo disola ko loba eza kalma soki totali bande ko mingi to bela malaria o meliki sa malaria après 1 mois 2 mois malaria ezongi bande ko libota bo limbisa eza ko sa critique te ko peksa pe ko mela kisi ya munganga te esunga ka pe ya mundele te esunga ka pe biso na tant to koma na faiblesse. Natan otokomaka na moyen musu a osa lesate mais eloko nga na kosenga kaka na bandeko bo melaka kisi ya bokoko banzete ya bokoko na biso bo melaka banzete ya bokoko na biso ya zamba na biso moko kaka zete na biso kaka nde yango ezokene ba mindele ba osa la biso kisi ba ye ba pesi biso na ba dose na bango nde biso tozo mela nga mama riti na mona difference ezali po kisi o ya ngai soki o meli yango ezate ke yo zonga lisusu ya susu bo mari tinga malade zongi susu bandela su traitement te difference ezali makasi po kisi o soki o meli yango tanga u soki o meli yango hemorroïdes o sila o libela ya libela ekei nango ekozonga nango lisusu te oya suko lela susu te mama riti ngai bo ebwenga bo ebwete pe tango ezo silisa yo libela oko sentir ba malaria oko ekoyana nango lisusu te oko sentir o ata nini ba faiblesse sexuelle ekozala lisusu te surtout wana pena na tonazo se baser nango mingi surtout côté faiblesse sexuelle na bombe ya minote li bande ko na ngai nde sike moroïde zo boma na mabala. Ezo baby ça makambo ebele na kati ya bafoyer yango wana. Oui merci beaucoup maman Ritimbo bana kati yo te maman eza pe na bato ebele ndo tukoloba ak non so ko meliki sa boko ko maladie ko kima benga pe na bato ebele ba mila ba kisa boko maman to bani mama tanga wis lelo te yo mo oyebi eza ka so vandi we mama kinga na bimi obo kima na njili mama mo ka so bikisa kuna bato ba sala ba kiri wana mais maladie ngwe zunga nango kaka. Nebite ipo lobi ke nonso ko meli boko ko nde robi kalibela me nebi ke batu ba me pa boko ko ngana yi batanga osi ba bika pete abiki nemi supe emsu ka mwa 1 mois me ami koleleki azonge ne su malade yango omonte nebite se ke bakisi yango ezana ngaka ndenge moko te ezande esaleli na ko yeba makam supe za ka inspiration ya nzambe ne tiro nga mama richi nga asambela makasi nzambe inspiranga makambo ebele
tant on a mon aïe bat bazo bicate bat bazo souffrir na kouté na moutou ou t'es malade à tolo bat famille ou bakomina koubim sana kindo kina famille ou eza bakamba kindo kinga lobi mon frère yakanan yoza la malade à tolo te yoza hémorroïde kota ou mingi nezo sala on dengoana soko meliki sinanga oko bika abia solo ana mama so na lander biga na zuye ngai moko na ndaku na nga na bani ko pesa e traitement pendant 7 jours na ko bombe la binote za témoignage ya ko flatter binote frère wana lelo na famille na ye bayoka soni balingaki ba mema ye bakende batale batala e manini ba tolo wana ba abanda bakiri ya bakomela bakisa soki ya tuberculose ba mona muta changer mbebo nyoso tela ke yindi ba mona muti nzote fungwami akomi munene santé zongi. Si ko la bombe la ki bango seka la ki mama nga la manuwa omela ki sepa. Non posi na bani ko mela kuna. Baba ndo bwa kango. Baba ndo loba biloba loba. Chika nga la mela kaka kiri nanga. Nala ndela ka tongo poka panda 7 jours. E pa na yo. So ki nga la moni changima. Si manga la oyebisa bango talaboy. Lelo fami mo bimba. Bakomi ko ya. Bakomi ko tinda batu. Bakomi ko ya ko bika. Bata tuberculose. Yo monika tuberculose. Tuberculose pete. Hemoroidi nde. E sala ka pendengwana. Pota ya kacha libumu. E kufaka na kisa mundele te. E kufaka na kisa. Si abokoko na biso tango akalabalo baki yo tangawisi alambeli mobali tangawisi e tangawisi nde sisi pota libumu ezayi ka tangawisi te ezayi tangawisi te tangawisi na basangisa kango na banzete basangisa kango na banzete nzete na nzete za ko traiter maladi o eza na kati ya nzota mutu nzete wana tango to sangisi yango to sali solution yango mama flora tuninga lobi mama riti difference ni eza entre kisa mundele na kisa abokoko difference ezali. Différence ezali makasi kisi na biso bokoko na biso na ndenge na koyeba pe dose nango ndenge nino koyiko sala ko kabola dose nango pona kopesa muto amela bika différence ezali surtout pa na ngai mama Rich na bato mususu zo compare wana ngana bango toza ndenge moko te ngana ya ba témoignage na ngai oh na ngai moko soki na michena na chena bato ngana bikisi so ba yeko témoigner ba musuku ba yo kasoni ba nzete na ngai zo traiter maladie nyo seza na kati ya nzoto ya mutu ezala cancer ezala prostate ezala ba infection zo suba makila nyo soto ezo sisa ba kiste o ezali enani babenga kanini oyo o bana mibali basufaka nango wana mingi erni esali mbuma ya ko panza mbuma na za kiste o to kende basa l'opération ba panza mbuma na ba okuta ba mai ya salite ya microbe ezala kati ezali eza kiste kiste za ndako ya infection nde sala ke loko wana na nzete nanga ezo kende ko panza yango ba témoignage ezo ebele batu ba biki moi sa kota ki menopause na 39 ans ale ya ebika ka menopause ameli tanga usa mama riti pendant 3 ans ale na meli tanga wisa mama riti na mukolo moko kaka ver moko kaka libumwe pasuki azongi normal menopause esili pomona ke nzoto na biso batu microbe ezo bom hemorroïde ezo sala biso mabe makasi ezo bebi sa nzoto ba ya batu avant pona nini po batu mi ba mi pesi na kisa mundele tango akala ba mama na biso lelo o mama Suzana place azali nzamba abate na molimo na ye apema na kimia po o ya sala pe achika po na mwana na ye eza kama malamu asunganga makasi abi mwana ngai sayela katanga wisi po na pota libumu na musana na ozo saya kotu. Merci beaucoup Marita ba question za mwa mingi merci beaucoup et mama tinto ye ba parce que mundile azala rapport e ba maladie en tout fois consulter o lekino na consulter na ebite mama Marita po na binot musala ba tanga wisi ba kisa bokoko. Pona no constatation ni za kandenge ni otaka kama mtu na misu boye po malade azobela to bango moko bayaka bantu ke expliquer malade azobela po tukolo ba ke papa na baloba ki ke non azana misala mami metango yo tala ke kana misu biki za hémorroïde ye sa biso na nzambe inspira ki yo to ye moko ayaki vert po iso ke non azana hémorroïde ye ayaki vert ngai te ngai mo na tala ke kana kumona ye boye na mona kana ye baka. Soki mutazana hémorroïde na yebaka même na débit même coach mingi na koma experience wana makasi na yebaka na consulter abatu ngai moko soki muta ye so pe ba ye na mutu na tali kaka arolobane loko te so ngala bandika ko loba oyo ngai na moni na nzoto na ye moko abandi ah mama ka ndengo lobi ndenge pe ezali sima ya bandiko pesa nga so explication na ye nga pe na bandiko kota na detail na bandiko ye bisa boye loboke sali boye lokole sali boye liso sali boye kuna boye to sala boye
de ezali ndengo les inspirations quand na zoba e ya na ngoka na nzela nzambe na mayele ya biso bo moto ya batu po batu musuba koma lobo eza kinganga kinganga te ne chinga na sala nga musambeli na yebi na nga kinganga te mtu nyoso ayebi nga ya zola na ngai akoyeba ke mama Rita za musambeli munene batu babanga kaka parce que batu oyo babimi ebele yo moko za kana kin a oyebi domaine oyo batanga wisi ya kubiki sara batu kuna boye batu donc batu babima ebele on ne bakoma ko banga bakoma benga izango kinganga na yebite so peut-être sous yo yo ka deja mama ka bimi zo biki sa batu boye koma même na ko biko la batu abiko lui a tongo lona ko tongo lo mayo bona boye parce que makana simatanga wisi ngomo bakoma benga kinganga ya solo za la raison mama Flor batumi bakomi na lokuta bongo ya kinganga wana pelo bili kambwa solo me musala oyo ya tangawiso ya banzeto za kinganga te ezale sikanga na kenda kosomba ba plante na kenda ka ba papa bakota na zamba wana bakenda ko bimisa banzete oyo o ba pesa bango mayele wana ko yeba kenzeto ezanzeta bo nzeta bo nzeta bo sala boy bazape banganga pete ezande bato bakoma na mayele mabe wana ya otolo bakawana eh ya kokosa bato ngane na saka tangawisi na nga jamais na ko tongola mutu na ko pesa mutu na ko yemo ko kende ko mitongola na ko lati na ko pesa ka explication kende ko tongola tongola boy sala boy mena zwaye na tongola e jamais na osima nzoto na ite akoyebisa nga omoni na sex na nga tala bapota tala boy tala boy na ko mona ngo pete na ko tala te ngai na oyeba kaka deja na ko zwa kisi na ko pesa nga bikende sala boy pakola sala boy ezala ko baka wana na ko baka e pete kende ko sabe kende usala boy o muchopo ebimi na ko mona pe muchopo wala te po etalinga tenga na ko peso mayele ndeni ya usala nini o zongsa muchopo wana yo moko soko za marie na lakti mwasi na yo soki pe mwasi za mobile na lakti mobile na ndeni ya usala ke azo abobongisa nzoto ya muninga na yo ngai moko na ko mona ngote po wane ko mikinganga soki ni oui merci beaucoup bana poto bana mokili mobimba kandi na fsa ramuse mission na nokin bilenge mamba bizala toujours kapa simple servante na bino Flor Makinisi Babilux Pereira Aristote Kitamba la bana poto ya solo balobi Glory Lukelo na États-Unis babimo na poto ya tango et américaine biso babi bwanwa ya bongo ezalate merci beaucoup bana poto bolela ki mingi ngana sera bino ozala calme so le kamuna okine ine sur terrain on azala mama Rita nazana kapo na bino merci beaucoup mama Rita nzana mwana mwasi moko bon azande kona nga ebisinga bi Flor nga a na poto mwa ezate mukongo pasi mukongo pasi na kwa kuvanda tena kwa kotele mate so kutena mari tepisa mari tena zo kokate na kuma meme faiblesse so na vena malali na mbali na mbetu na zo kokali susu te donc ah mweza te so na mari ta mari ta nde kuna nga zo tala ebisa bango nanga secret na secret ngo zana nous expliquer bango pona mun ba ki se bele belo eza ah na ebite so kuma ko expliquer biso ba ki si moko moko nde kuna ngana pe na habite so pa ko se retrouver ba kisi ba zo o rotanga awa na habite so pa ko se retrouver parmi ba kisi wana en tout cas mama Flor merci mingi nde kwa kobika nde kwa mwasa obika na komona ba kisi oyo mozo tala nde na sali po bokuti deja na sina niki ba nzete na ngai na zo sala pe solution na na kati ya laboratoire na kanisi bino moko bomoni ndenge ya pa ka kisi oyo nde nika mina nute mais kisi oyo enika mi deje se koti na kachawa ndambu oyo chikani nzete oyo ezali nzete moko na ebite soki na olaksango bezala kwa secret na ngate mais ezape ka passe pona mutu mususu wa komona nango me koyeba pe osaela ngote so inga mo mama Rich na saeli yete nzete oyo ezali nzete zo traiter ba infection ya makasi oyo kakake ya makasi mutazo suba makila mutu ba sube sali bakasi akomi ko suba zo suba umona ekale asubi pasi donc azo suba zo lela mibali na basi mama ba infection de tellement kota mingi amela pe bakisa mundele ekenda ka ezonga ka menzete oyo fin ya ko silisa ngo libela so boza couple mwasi na mobali bo salela mobali pe te na kati marito abiso zo me bakiso yo fu milango so za couple bo milango na mobali nao po yo mwasa ko komela ni na yo kabalo baka soki mobali a milite infection e zonga na ngoli susu e zonga po nini fo bo landela kio na ebite e ko zonga po na nini moka bombeli muninga maladi atiki muninga mela po ye siko azo azana taya ko souffrir atiki na noa mela po ya a tomber maladi mais il est pas bombé lié malade sauf que s'il est ailleurs qu'aux zones là pour s'engager na bango il a zongi si angoli sous malamu bango mi balé moi c'est mon balé bas ça nini bas melaka
Bamelango combattre hémorroïdes, combattre ba faiblesse sexuelle, ba combattre po mingi mibali mingi maladie wana hémorroïdes wana ezobomba ba infection mona kati et ba infection wana ezosala ke e baby sa même nzota ya mibali ezo comme sa nzota mibali mikie ezo comme sa nzota mibali pété omona mobali azoko ka suko tele maté soka tele mikaka akon lo la sosoté omona ka so omona différence ça hein omona tala na tiré enseignera biso hein tala soso na lapin ba ndenge mokote mutu pena nyama ba ndenge mokote toko yiko zala na tire moko mais na makambu wo eza sekende nzamba sale na kati anzoto na biso mutu na mutaza na ndenge ya makambu ne azo sepela nango yo mobali comme le roi soso matili kola mwasi cha 5 minutes cha obimi wane zani uza mobali te même na mwasa ndako akubando yiba balobi bakisa mindele pesala nango mobali soki au sala bongo soit mili kisa mundele ko bino pe ko se traiter kisa mundele ezali eza eloko moko eza traitement moko ya disons nga na ko lo bani eza mala eza traitement moko ya tangwa mukie yo zwa traitement tangwa mulai ya kisa bokoko na biso bakoko na biso ba africain ba umeli mingi ozomona papa akomi loko ane tipa limbi sanga ye pona zaka pembe na koko wendo papa wendo nazaka pembe na ya koko wendo tia zokende kokufa ngana zaki pembe na koko wendo nazaki danseze na ye bo limbi sa elibota poto moni on va ki danseze na danseze na koko wendo famille ndole la pesi lo mbote mingi ba ye binga ye so bazomona ka ba bazala poto famille ndole mbote koko wendo zokufa ngana za wana koko wendo kufona bo pikili kia nzoto na obombe la binote libota akufa la mopikili kia nzoto pe nakufa mobali nde mobali akufa ka koko wewe ndatika kukwea te nao lo babo eza secret parce que zaka na mwasi zaki mama o zaki pembe na zaki mwa bolenge azaki ko isa bi papa na bino ezaki ni ka banzete o bakiso yo koko wewe ndaza olinga mi komela kisa mundele te tanga beli makati ba chino ba yeko zoya boyi abi traitement ni boke pesa nga pona ume yatena kufa loko la a prophétisaka a ume la pete akufaka tanga bandi bakisa ba mindele me koko wenda dire mingi na bakisa bokoko batanga wiso ngape na saela koko wendo tanga wisi amela tanga wisi nga yoka emo biloko po azaka na posa ya nzoto posa pe akosaka po akoma pe bia koma na mwa mbongo na ye biso pe twano sepela bongo po azata mulai po ame mapiso pe na musala ndenga po meta biso banzela poto mambwe les caca oui mais zamba zolokum pour glory lokelo lelo les États-Unis États-Unis maman Rita les caca kende lanzela koko wendo et comme lanzela mwana zamba zolokum mais Marita tout monde peut awa ndungu na biso a jeune a nazo yebate oyo utilisation na mesa mona oyo ezali tangawisi na biso pata tangawisi na biso to niki yango to sangisi yango na kisi mususu ezali wana moya ko tanga kutu kombo nango ezali te maman Flor kisi wana ezali kisi moma kasi kisimo makasi ezo sunga na kati ya eza na role makasi na kati ya tangawisi na biso pati wana bomone za tangawisi pata mai oyo zomona oyo eza deja solution kaka pata mai oyo somonyo eza peka ka tangawisi oyo ozomona ji ya tangawisi tangawisi na kati ekota ka ebele bele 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 so ibozo ka pilipili wana eza nde likambo koyeba nde dose likambo ya kalite nde ya na dose et ça les lindes que c'est ni nango et pas nga maman rite chèque exacte ba we wanyoso moni lelo zo ka Kinshasa ba we wanyoso ba parking nyonso ya ville Kinshasa na pesi mino ba mbote ba wewa bazo bika nango mabale zongi ba wewa mabale kufaki basi ba boyi bango mabale zo bibo za la kabwe bo bima kabwe et après te bango mokutu ba bayi maman rite biso to senga kaka to benga ka ba journaliste ba ya ba oye bisa bango secret na oye za nini po baninga msupe ba musika ba trouver pe ba bika ba wewa kading na pesi bino mbote ba wewa ya dimare marché na pesi bino mbote na pesi ba wewa ya dima mbote chambre fois de congo fitier congo nani nani fitier mbote na pesi bino ba mbote ba tunyoso bomela ba mama zigida ba mama fumbwa ba mama bepisi mbote banani lele comme si bino munene tanga wisa banani fleur tuninga sanga banani te banani balobi banani nde makambu balobi so mona bataille zo bima awa babi chafran eze le côté boya chez maman Rita Mbo ba yende makambu na labo na zo travailler na no pe zande ya bo pikili ki anzoto o pe nande mibala so ba bundaka mibala so ba bundaka
maman Richa zo mona ba tandenge na ndenge ba médecin oyo ka ba médecin ba docteur au pédal ke oyo ka ba docteur angalé ma ba docteur ba zo mela tangawi sa maman Richa maman Richa toko ba parce que trop toki masimangonga o laxi so za tangawi si yo izana ba mélange a po boy otang moi ki si zo mona likoli kolo o zo boy otang a komo na ngwa biwa ni za secret to redécouvrir encore so to sombi to meli to découvrir. Merci beaucoup Marit na moni pe awa na ebité wana iza matière nini oza likolo banzete ozo mona eza 23 nzete eza na kachawa o maman Richa zo salela po bo monika enikami 23 nzete nzete na nzete za na role na ngona kacha tanga wisinga nzete na nzete za pe na traitement na ngo ezo tia na kacha ezo sala na kacha nzota mutu nzete wana ezo sita maladi nyoso zo bomba manyama nyoso na kacha libuma mutu eza la bascaris eza la bamibe o nini tifoid mi chokwe kangama e koma mukie lelo batumi bakoma o na zo kalibumo ezo sanga pasi libumo esui awa libumo esunzo ka michopo kune koma mukie e kangama sima mikola oke no hopitali minganga kuna bamoni babio tifoid esa nini elembisi michopo michopo e komi kokatana nzoka hemoroidi mutesala eloko wana po anini olia kalisusu biente michopo na e fonctionna kalisusu malamu te michopo e koma koyamba biloko na mesure moko o esengeli penza te oke michopo amuntu nakacha libumu ezaka lokola eloko apema bomona ka baninga mususu ali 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 libumu evimbi evimba kanenge nini evimba kanenge nini bandeko boza mayele te ezali ne michopo ne azolia kitoko azolia malamu libumwe vimbi libumwe koyi munene michopo ezofungwama na mezi ya biloko ya azolia mutu normal fo alia ka 1.5 à 2 kilo par jour na libumwa mutu me mutu azolia même pas demi ya biloko na kati ya libumu na ye a sentir peke atondi nzoka eza malade na kati ya banzete oyo eza na nzete moko eza nanga na benga ngo bon appétit ye akenda kufungula michopo soko melika tangawisi na ngai premier jour komela mulangi moko wana ya kiri ninge na salaka papa pardon pesanga mulangi moko wana na expliquer mulangi mulanga kiri nanga moko wana o na pesa ka mutu soki na pesa par jour soko meli yango ka premier jour kaka yo romela yango kaka mulangi yo nde yango wana moni okoli mulangi mesure nanga moko ya mulangi yo soko meli yango na mukolo moko e romela deux fois par jour omeli banda awa ti awa na kati kati ya omeli na tongo awa va brosser ata poso brosser ki avant ka olia omeli awa ti awa kaka romela ndambu o kati kati okoyoka yo mo michopo ndenge zo fungwa maona libumu michopo e kofungwa maoso epe koleka libumu okoleka supporter donc michopo ezo kene kofungola ezo kene kopanza ba salite nyoso ba kise kangama ki kanga ki nzela michopo po lia biente mbala moko yo ka petit o lie mukolo wana okokamwa yo moko soko lia ka fufuka ka bulu moko okolia pe bulu mibale tango zo landisa ki zo landisa neti lelo yo ba o ba ko lia demi kutu bulu kaka akomi mama na komi ko lia 4 bulu na komi ko lia na zo comprendre te akomi ko lia mapa 4 mapa ya 200 francs et comme ko lekela mama na komi ko consommer dépenses ngabi dépenses te santé le kinyo so foko lia ko lia mutu normal fo lia 2 kilos par jour na kati ya libumu na yo ko lia na pezo esa munene ko lia na pe yango ne fungola ka nzoto ko lia ne yango esa mutu munene ko lia ne yango esa ke muta bela te ko lia ne yango ne permettre ka te ke hemoroïde sa la mutu ko lia ne tiaka mutu santé kitoko nzoto malamu ne zo la ke mutu azo lia bien se ke santé ne za bien malade des alité na kati ya nzoto na ye ne yango na nzete wana ezaka kana kati ya 23 nzete oyo nzete wana nga na benga ngo bon appétit donc ezanga kate ko kipe ko zanga te bon na baba si oso mina ba se 4 ba do luka ba petit donc ba luka marita batika batika na bango wana eza ba pe yo mo zo mona kaka donc ba pe so bon appétit le mo le ba pe so bon appétit susu le bo komi na hôpital kuna o nga malaria nga bo ya petit sa nini e kimi li susu mais luka petit ali bela talo kwa mwana nga flo bomo la milo boba sante eza kuta koloba te aza témoignage ndenge aza wana oko mwana ye bolobi mwana achaka foin mwana amelaka soki soki ba C4 te kaka banane tangausa banane na saka tangausa banane na bitabe yango ne pela ne super apetit l'ekipe apetit nyonso donc soko ya libela banane nde zo tia nde foin banane nde zo tia mwasi nde nzoto banane kolongolo ba graisse na libumu etie opesi yo taille epesi yo basin nzoto pete pete mutu soka tali alobi wi mwasi yeyo banane ezali nini eza kaka nzete eza kaka fui eza kaka bokoko na biso eza eloko te ke obote libota ngala oyebisa bilo bandeko na ngai mama Richa za nganga te
azape ka munganga o nzamba tie asunga bino bawo boyebi makamu susute bawo bozo kufa okende komona pasi lelo l'hôpital to pekisi kisa mundele te ezala ngo pekisi kaka munta ko bika nango me bokoko na biso ndeto bosa na te nzete abokoko lelo batu bakomi ko bela ba secret batu bakomi ko bela ba malade bele bele na nzoto o to yeba kate mwana muke ya bebe bazo yena secret e bani nenge ni infection ezala kate hein bande ko to sala nzete na biso ngalo kwa na trouver nzeto nde batu ba obika tina poto partout wapi netazini ba témoignage ezo ya ba menopause ozo ka ba menopause eza bilia ya biloko batu msu bazo lia bazo ke ko lia biloko bazo ye ba tina te metango yo zo mela ba nzete oyo ezo ke ne ko sukola ba ba libumu na ko sukola matrice ko ke ne ko sukola ba hormone na yo nzoto na yo okomona yo moko okota menopause na 30 ans ndenge ni okota menopause na 30 nga moko tu n'as pas menopause et zoangate 46 ans hein na eko bota na boti na 42 ans hein na boti bébé à 42 ans azalia o nga nga moko na boti. Merci beaucoup bana poto bana mokili mobimba balobi flor makinisi nde makambu wa ba découvert ka bodala ra toujours na kin bilenga en tout cas vraiment na linga rabino mingi Lux Pereira balobi mwa na poto ya solo Aristote Kitambala na bosanite balobi Jackson Color moyini bat boza musika ya mwamboka obobunga mo makambu ango babi mundele biki sakalango mais bo koko nde makambu ya tozongela ra toujours bo koko. Merci beaucoup Marie t'en habité sur une solution mon sous ezali pour nazo mon ape awa izape ka solution oyo oyo sali ya mélange awa na habité kuna pe na moni basse na biso Marie ta poto kemba ngumba ngukitela so basse na Marie ta ame kama ko expliquer ya suka poto comme na suka déjà mi to comme dia okena suka émission na biso kitela mama Marie ta mama Marie ta na moni awa okani kani maboke c'est son ba poussière oyo oyo so mon ezaka ba plante kaka ezaka ba plante ezapeka banzete na biso toniki yango ekomi poussière mondongo ezaliawa mondongo ezaliawa kechu azali nani pve babenga ka pvp azali pv po mutalambu ka mama pezo sala mama ezali makamunyo solo lango azali makambo ebele ezali abakita mata ezali pona kopesa ba force na mibali o bazala mwa faiblesse makasi ta una completera na chaka ba na saka ba solution na ngai mibalo nzote zo kite zo tele mate o azo umi alikola mwa site ngamo na ibi ba solution na saka na chaka wana na itaka banzete na biso pona kozongte makasi pona libela ezate ke ote ekoma lelo a tie lobi a tie te na kanisi yomo oyoki ba témoignage ibali suba baya basi au mona ka mwasi boya alembi na ye alembi na ba basi boya nde ko mwasi yaka yaka papa kimi oyo azolanda kuna te moto nzoto chofa ka li susu te nzoto ko mama lili papa zo ya na malili force kuna yaya kokota yo ka moto aya kokuta su yo malili akotika yo akero luka oya malili ya moto ozomona mwasi kitoko nena ya mbaka mwasi mwana mwasi moka meti se salinga mama mingi mwasi kitoko mobala zo kima abi mama na ubombe la ote za mama na ngai oya mama na ngai mobali na nga mukonzi munene atike linga jeep mekota nzoto tala me lelo na zo ebisa libale zongi libale zongi akomi bien alobi mama merci likamnyo so balaksaka bali na nga basi boya boya mabale kufa binote tu na posa mobule kota na mboka te mibali bazwa ka basi bele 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 te mobali tia zo pata pata na basi bele ebiti na te azo kende luke sikani ya kota ko sepela nde sala ka bangone me soka aibi ke mwati na ngaza na makamunyo swana aza ya kokoka au kende bikenda kenda te mobule pe kili ki na mboka sio kozala pete na ko yebisa bino eza secret ya mama Rit ndenge mona vandia wa eza secret na ngai na zo bimsa ona munyo so po ngai mona za témoignage vivante nga monzo to nga ndee na za bokoko na bokoko na bela grippe bokoko kaka na sa bokoko kaka don na za na experience na ngoma kasi ngomuni batu bazo bika bata ba bureau mik ba komi ko vanda ba artiste o ba musicien azo beta guida azo vanda na kiti ba vanda asu na kiti ba koma pena ko telema ako beta pendant 8 heures du temps tala bino moko bokoko bandeko na biso ba west africain bandingari omona ye tango nyoso na nzete na munoka zolia azolia nzete a bololo yo lobi bango balia ka banzete a bololo me ko kimse lo mwasi so yebi secret na ye menga ma mari so na so secret na lelo pe makambo ekomi bien ba jeune pe ba se retrouver na kati ba si bo pe ekomi bien oka mama ba ka mama mogombo komolo a très cher ami téléspectateur kande na sarabino flor makinisi nde makambo mon boss chimia chokibalobi patron na
mikolo na benga ibenge coaché babi coaché bano nasika songo mando ay mama la mienne balobi mama ritande makambu dian la suprême balobi mon papa sika ayi na leli boku mama rita to comme na suki émission na biso na biki oso présenter biso baki signant surtout bana poto ba holanda yo et biso bana poto nini moi des personnes au cours dédié bah mon point d'avis qui est toujours dans les sous-sous la première version maman Rita deuxième version ils à la télé réalité pour maman Rita ah mais quand tout le monde a peiné n'engue maman Rita son marabanzé t'es sans obani katé n'engue peiné y a comme obi mananzé t'es maman Rita relax habite sur maman Rita n'habite un petit monde fanatique ou la narafleur makinisi n'habite que mission bah rota la yo bah la poto Patricia Mokango bah lobi glory lukelo à rota la yo na conscience n'anga pas Michaya qui bah lobi la fille du beau yeux à Rolanda yo mais ça va mon explication. Bana poto en tout cas nazane sengo mingi malgré tout boza musika biso toza awa mais toza po na bino toza po na bino na mais en tout cas la personne merci mi po bo comprendre bo koko mboka na biso malgré bo na mboka mindele bozo souffrir mais bozo solution te bozo me na bakisa mindele mais bo mona kimie zate bozo sape misala makasi na mboka mindele mais bozo bela be moroidu ana kaka neti ngai na kolo balelo na na témoignage des États-Unis ki se kenda ki qui se kenda ki mama tosa misala makasi mukonga boye bwenga bibo na kotinda na tinde ke ile lo kimezali ba sepeli makasi bino pe nzoto sante ba sakana na ngote mbongo tosala ka poto sa ni to lia poto vivre toza pe vi mulai toza tozwa pe ta mulai na vi na biso ezati ke mbongo za o limiter vi na yo koza la soif d'argent te mbongo na ngana bomba pote sali sa ki se pa mama ri se me pa mama ri ti po nzoto na yo ebika ti na biki ya kolobeza mwa ebele comme au kima simangonga na royal isusu kwaza mwana na yo lokwa na découvrir ango na royal isusu na ebité mama rita pesa bana bana poto balinga numéro ba ko benga ngai me ngape na koza musika ba benga bazwa yo mo numéro ele kaka numéro pene le raso ba bengi bazwi yo pesa bango numéro a mama rita ezali 089 87 78 ça 47 numéro à maman Richie yango wana 089 87 78 ça 47 et 09 97 082 1115 okay. Si je comprends mieux yango wana numéro yango pela yango wana soki ba bengi wana ne ba kota na WhatsApp ba koti na internet ba kozwa maman Richie wana na nzela ya mwana na ye to ko solola ba ipsinga pe ba secret ba maladie na bango bazo mona pasi kuna ngamo pela ibine ni na ko expliquer bango ndeni ba komela kisi na ngai ndepe na kosala ke kisi na ngai ko machi na pote ska bango bazali po ezo kende e bani deja ko kende États-Unis c'est komi Belgique France c'est ok parce que c'est comme une robe à tuer ma témoignage et zoya oui merci beaucoup ba yebina mte ba yeba manzela ya congo lipanda ba koyeba maman riti neni na kosala ke po ba kise ko kokomela bango en tout cas la maman riti va signaler un numéro na pc rtel na bande les a 097 082 1115 yango wana so bobengi maman riti mo ba bozoyer nous sommes arrivés à la fin de notre émission merci à vous tous qui étaient branchés na bo sanité moi des personnes qui attendent les cas na pesi mbote mingi na PDG Jimmy PDG Jimmy Achoki PDG Jimmy Achoki ba mbote mingi ba mbote na papa place ozali longonya musale kene liboso kongo lipande ke liboso kongo lipanda na ebite ni na ko sapo na kongo lipanda ba journaliste nyonso oya kongo lipanda lelo ba la santé kitoko ma mtu gasa mama Richi yango PDG Jimmy alobi te na otika mama Richi te ifo emisio eleka bana poto pe bamona babika papa longonya nzamba bate la pambola peso mikolo milai na pesi bana eglise lo banzambe nyonso mbote profeti konde nzamba pambola mbote merci beaucoup bana poto nous sommes arrivés à la fin de notre émission merci à vous tous qui étaient branchés bambote bele balobi ange smire angel smire balobi moi si amwindo ay mwinda ngolo bambote place balobi lelo c'est un climat climat lelo rien à dire Jackson Color, bambo, te place aux alliés, moi, na belle, na beau, sanité, balobi. Patricia Mokango, ba gros bisous na yo, na bosan te glory lukelo. Laetitia Kibala, ba lobi ma copine, dededa e, dededa, Guéric na ebite, Guéric, Guéric lukelo, petit Jésus, babi, petit frère ya glory, glory lukelo, ba lobi, ban États-Unis, ba moun sou basa ba américain, na bosan te, babi Joseph, babi Joseph, Joseph Kondé, bébé Joseph, bébé Balox, ba gros bisous à vous, Lux Pereira, yi, Aristote Kitamba, ba wana baza, oya, ba oya nga yé. Ah oui, y a Kati. Merci beaucoup. Il faut le banane. Il y a beaucoup de nouvelles hémorroïdes.
Azili kanisi ya malamu puna kosepelisa Banambuka Kongo Kongo lipanda Azili libango Kongo lipanda Peningali Puna kuyeba historia Kongo Landa Kongo lipanda